PIHD Pro. La parole. La Bible dit toute chose va passer, mais la parole va rester. L'argent passera, les moyens passeront, les parcelles passeront, mais la parole restera de génération en génération. Sous nos acclamations, nous recevons l'apôtre de Dieu Bukasa. L'apôtre de Dieu Bukasa. L'apôtre de Dieu Bukasa. Livre de Genèse chapitre 50, c'est-à-dire les derniers chapitres. Livre de Genèse aux créations chapitre 50. Nous allons commencer à partir du 22e verset jusqu'au 26e. Tous les 26e versets m'intéressent beaucoup. Genèse chapitre 50. Le 22e verset jusqu'au 26e. Joseph demeura en Égypte. Lui et la maison de son père. Il vécut 110 ans. Soulignez, Joseph vécut en Égypte 110 ans. Joseph vit le fils d'Éphraïm jusqu'à la 3e génération. Et le fils de Makir, fils de Manassé, naquirent sur ses genoux. Joseph dit à ses frères, je vais mourir, mais Dieu vous visitera et il vous fera remonter de ce pays-ci, dans le pays qu'il a juré de donner à Abraham, à Isaac et à Jacob. Verset 25. Joseph fit jurer les fils d'Israël en disant, Dieu vous visitera et vous fera remonter mes eaux loin d'ici. Le 26e verset. Joseph mourit âgé de 110 ans. On l'embauma et on le mit dans un cercueil. On embauma Joseph, on le mit dans un cercueil. Joseph, premier ministre, merci Seigneur. Veuillez vous asseoir. Nous acclamons pour la gloire de notre Dieu. Acclame encore très bien pour la gloire de notre Dieu.
thème principal pendant 3 jours. C'est lui qui m'a fait promesse et fidèle. Et la chanson c'est lui qui m'a fait promesse et fidèle. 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 Je pense Dieu le maître de temps. Dieu le maître des circonstances. Yokamela. Une bonne nouvelle. Surtout que je vous promets d'avance. Vraiment. Vraiment. Rien que l'évangile, surtout l'évangile sans mélange. Bible ou tous les jours Genèse. Presque pendant 2 jours. Abraham. Chapitre 18. Abraham musomba. Nzambi umwende la boye. Nzambi janshima kumbele kwa Abraham. Nzambi aliyefufuna ndako abalayama. Nzambi ulaya Abraham. Nzambi alaki abalayama. Wambila Abraham. Webisa abalayama. Mon Dieu. Nzambi nangai. Je reviendrai encore vers vous. Nakosongela bino lisusu. Et Sarah ta femme. Pe Sarah mwasi na yo. Aura un fils. Akozala na mwana. Kachakuma alaba samedi. Utalobi eleki. Ni mutu ni bayam. Kino tokendaki wa. Nzambi. Ujanu musubu mwa Abraham. Ye asaka na ndaku ya abalayama. Jilolweji na pokwa Nzambi duha tuka Nzambi asobima bwalu buje bweseka likamomoko mais minute mikasa kasi na minute ya kota Genèse chapitre 50 boko na libandela moko poto kumitano dernier chapitre wa Genèse ezali mukapo ya suka na mukanda ya Genèse du tradition mu chapitre 1er boko na libandela ebandi na mukapo ya yango au commencement Dieu créa ebandeli Nzambe akela la terre est informée vide mabele esangaka lolenge ça c'est le premier chapitre wana ezali mukapo ya yambo avec la création wana na bokelami mais le dernier chapitre kasi mukapo ya suka wa Genèse ya boko na libandela ujutuleja Joseph ezobetela biso lisolo ya Yosef na sanduku quelle incompatibilité Genèse commence avec la création et s'achève avec la mort du premier ministre Joseph. Je pense mon minute mikasa ni to essayer de comprendre pourquoi l'homme de soi il n'y a que notre Dieu qui ne déçoit jamais. Où Dieu tu t'es que ménager bajon jikala kujinzam tekemena muntu kakasa mais Nzambi mouecha confiance totale malgré il est votre pasteur, malgré il est votre prophète, malgré il est votre président, mais la totalité de votre confiance tu peux la donner à ton Dieu. Yes. Israël mujima Israël mobimba mpaya mu Egypte ba
Ake Egypte. Bikala ni confiance. Azaki nelikia. Ni mwana tu Joseph. Etende kona biso Joseph. Utu mwa Egypte. Azan Egypte. Il n'est pas n'importe qui. Azamu tolokola C'est notre frère Joseph. Yende kona biso Qui est le premier ministre. C'est lui qui dirige. Yende azali kokamba. Bible dit tous les gens. Israël. Le vieux Jacob. Paka Yakobo. Nibana benda. Nabana na ye. Wasalwenda. Abandi kokeni. Uya mu Egypte. Ake en Egypte. Joseph mwina. Joseph kutu. Ubanga di bambila. Abandi kwebisa bango. Ubanga te. Vraiment. Ngana zali. Vraiment. Bokolia bien. Somo. Bokomela bien. Bokolala très bien. Bantopu ni jiteke men. Batwana na elikia. Ki mutu heba jolo leche. Lolenge yope osana popo. Uchi ni jiteke mena chabuni. Osana elikia makasi. Peut-être que muntu kampa. Tangu so sepa ya mutu songo. Jipa jinu junu teke mena muntu bikona. Tangu okolika mingi kasi na mutu. Jipa jinu muntu kudecevoir. Nentango mutu wana koyokisa yo soni. Joseph. Moi Egypte. Ujuku la kashi. Azonuna. Jipa ja Joseph kuf. Ngonga ya Joseph kokufa. Mu chapitre 50. Mokapo ya tukumitana. Jijiji kumbana. Ebeti. C'est normal. Aisele maka. Kwani Joseph. Ete Joseph. Akufa. C'est normal. Kwani Joseph. Ete Joseph. Akula kashi. Anuna pe. Parce que sur la terre. Kwete na mokili. Joseph a laissé des traces. Joseph atike bilembo. Il a laissé ses empreintes. Atiki bilembo na ye. Ujufu ni raison. Azokufa na ntina. Kajiweyo. Kasiyo. Judu mokufu ilachi. Eloko nini yango kokufela. Trace kai. Ndembolo nini. Empreinte kai. Elembo nini. Quel souvenir. Linyango nini. J'ai une bonne nouvelle. Quel que soit le vent, quel que soit le marée, que mon Dieu te garde encore. Joseph il a fait totalement raison de vieillir, parce que sur ta terre Joseph a fait quelque chose. Na chuka di mumvolufu ate soki solo aliwa tokufuto kufate kuhomutu be ngisa mutu boya hajube tango so boy Bible tambane Biblia solo ce que vous allez lier oyo bokoka ici bas awa na se même au ciel ata likolo jolo eti na poko lelo pega boya alo atadita boja pega la tako ni maboya. Merci Seigneur. Joseph mais avant Joseph il vainquait en Égypte mon terre étrangère 110 ans. Mais Joseph 110 ans bouloji bwa ba égyptien mbasu ya mwa Pharaon kaini mwasa na bwana ikala bouloji bwa ba égyptien bwari la Joseph tilolwechi na shabuloji bwa mukinza budi mukuhangela. Oh j'aime David asolo l'Éternel Dieu le Dieu qui m'avait protégé en bouffe zambi wakanda mu chisoko kingelwe keva muntu uji nzambi undekela digambila muntu le zambi uji mukulama buloshi bwa munzu bumwenu zambi uji mukulama avumama mukukonsevoir buloshi abukabwi bukonsela bwana na shamukincha atana kisasao atana kisasoyo atana kisasao muntu kakukwetala akosala eloko te nambi muchinde mukeleke pala esika moko nazalaki na tonga na yebisaki bango we musokufa soko olingi kokufa we mujilombela lufu lobaka ka soki yo moko misengeli liwa mwakajilombela Simeo ndenge Simeo na misengela ka liwa Simeo wakajilombela lufu amisengela ka liwa haji umona luhanda tango amoni lobiko Simeo ambali Seigneur Simeo lobikolo maintenant sikao tu peux laisser ton serviteur s'en aller en paix, c'est-à-dire uvumumvani na shamunji ntambakane bakanginga quelque part soki nzamba si akanginga vraiment yondoke
okokangela wapi leno bosi bali mwabe jino lwetu nzambi anukwata nzambi anukwata nzambi yamukwata ministeri ye na sho partenaire mwileke yeho kakulekela to lekela tushikisi Bible tuambale Joseph demeura en Égypte. Lui et la maison de son père. Il vainquit 110 ans. Waouh vivre. Kujibantu bakwa bulobo mekaba iba vivre to. Ezana batu mususu na mokili kasi bako bika te. Yenza bumuntu mufu. Eza lokola muntu akufa. U vivre vimwe enza bukimwe bata. Koso bika bomo ineti. Mais Joseph, il a vécu 110 ans. Abika kimula kama so. Wa succès. Yangenge. Ba mutu ila bida. Bako ngumba melaye. Ba Egyptien ba mukukwe. Ba Egypte bako ngumba melaye. Ba mwela kasala. Basali ko betele tango. Kinchaseo. Akisaso. Akutu ila biru. Efuka melaye. Na mwaba udi balejibe bakaba ibabwe. Ata esika baboti no kota. Yoke ndeko. Nyangamba ni bakase bao. Nabi makolo na yo. Achata miyabamine. Enya atabisika. Andi ngakula. Que le meilleur porte s'ouvre. Je me répète encore. Que le meilleur porte s'ouvre devant toi. Notre Dieu, c'est un Dieu qui nous amène de victoire en victoire et de gloire en gloire. La poko ya lelo makase abwela binga mia 110 ans. Wa Joseph ou vivre. Bible Joseph vit les fils d'Ephraïm jusqu'à la 3e génération. Ephraïm ou Laban. Première génération. Bakol. Bakula kashi. Joseph ni moi. Kanisa génération wetu uhit chibi Joseph asaka nasolo bayo bana beba bana na yo bajibasel bakobala bajibalela bakobota bajibayakul bakokeni yo osana bomoy ni mwamba ni webu fa na lobi okufa yo kozala wana yo okomona bakoko na yo. Amen. Okomema bango. Yes. Bakoko no bakosepela na yo. Bakututa bi azambit. Basobeto maboko na. Oh merci Seigneur. Antoni Nkolo. Ani ngakula. Ana solo. Na shawe mujumvo muchina. Atomi yoki na libulu. Kuitabito. Kondimate. Wakufato. Yoko kufate. Zambi akulam. Zambi abomba yo. Zambi yukulamo bachini. Zamba bata. Ejo. Muntu mukwa. Muntu moko. Ezekias. Mukenju walufuju. Sango yaliwe. Ezekias ujupe. Ezekias aboy. Dans la vie, il faut savoir refuser certaines choses. Tout ce que nous vivons, ça ne vient pas de Dieu. Tout ce que nous vivons, ça ne vient pas de Dieu. Vraiment. Ebela batu na mokili oyo yo ya kozwa ka oyanga vraiment ngala boy na boy yo pe boya na boy papa boya na boy mwana uje mufe nzambi kuri papa mwana yakufinza jasi te wenu ngatakubanga baje muchisanse batoni bebo na kisasa Bible munu chwambale Biblia kutesema weba wewe Israël wana yo Israël amwaba weba wewe nesika na yo moi Dieu je dois sacrifier d'autres nations à sa place wana tina na yo mutu yosu jundondo mutu nyoso zola jirambula bantu bakwa azoso batu mususu ngai mbalambula na bonzi bango ngamba di bof kolo bakufa yo tikala Joseph première génération ekeke ya yambo ujuna ila Joseph ye azosakana Joseph papa we ujumbuka ye babuloba ujilanu myahaji yo zolongwa na mukilo yo kaka na milelo na yo Ezekias udutangela muchimano Ezekias atali ne felo udwambila nzambe de papa aso sanzambe mvuluka kanisa hamutu wa nzambi nesika nzambe kweshe Ezekias chijumuchu apese Ezekias atamula moko ujumu jila 15 azobakisele mula somi na mitano pinge kumpa na kwa nzambi sika liboso na nzambe chitukuchumu mukolo moko chijibu matukuchimu eza lokola mula koto
Je me répète. Kumpala kwa Nzambe. Jitu kuchu. Njenza bu 1000 ans. 1000 jours. Pincheo. Hati Nzambe ukwesha wewa 15 ans. Bibi tulomeni tuangata ma calculatrice. Viweba. Nzambe yenza kumalua bantu batuta toam. Nzambe asalelo makambo batu babeta bakalkil. Batuta toam. Basala bangala 6. Bako abu bajebesha. Bamsusu wa mitulu. Yenza bu mwana mulela mpofu. Ezalo kola mwana kufi moku abotami mokufi misu nele. Mwana mulela mpofu wa chikondo cha Yesu. Mwana abotami mokufi misu nele kwa Yesu. Batu ya quartier. Badiba banga jebesha. Baba ni kotuna. Ababa mbani nyeya. Swabi esaye. Ukaji mulenge lelu. Esia komi kitoko bo. Mtufu mukola nyitubuasi. Mutu akola kina mayanzi. Mwana wa mukasaluka abako anso. Mwana ya wenze abako anso. Muntu wa mumikiti. Mutu ya eske nyeya. Ye esaye. Wewe. Esaye. Bantu batuta toam. Bantu babeta ba machine. Bako abubina basa ni bineta. Bamsusu balate la yo ba. Balata balinette. Balata balinette. Bamitu eske esaye. Batu ne esaye. Abalipe. Akomi kitoko boy. Somo. Nzoka donc bote yendo bandoka ngango Kamonano boy, kamonano. Dès la jékéchi. Hani nakula. Ana solo. Première génération. Ekeke ya yambo. Unaye. Yeso sakanela Joseph. Kumweneke kwa première génération kakwenda kubenga présence wa deuxième génération. Akomuna na ya ekeke ya yambo etelemeli ekeke ya. Lorsque notre Dieu donne quelque chose, il ajoute encore. Tango nzambe na biso apesa keloko moko abaki. Ce soir, je refuse l'esprit de soustraction. L'esprit de division. Il est le Dieu de la multiplication. Salana no boy. Kaka ningozo sala. Moyo wenda upanda. Pomo inayo mata. Ngasa wenda upanda. Olupe mata. Hachovu na acha. Na oyo sagi na ngwa. Zambi akumbasha chukwa. Zambi abakisa mususu. Joseph vit les fils d'Ephraïm jusqu'à la 3e génération. Et les fils de Maki, fils de Manassé, naquirent sur ses genoux. C'est-à-dire bana bibanga jilela. Nzambi batela biso. Comme une première génération. Mujukoshe nao. Une première génération wa bambi. Génération mukobu merci Seigneur. T'évoluer. Verset 26. Joseph mourit âgé de 110 ans. Merci. Joseph akufa ni 110 ans. Kimbi dimu biabilela to. Ezali mbula ya kusakana Ngano ambili mwabeuna. Na isaki awa. We mumva bwa kufa. Soko ekiposa kukufa. Winjila haji mwane ba wande kelu ukumbaja 50 ans. Osela soki mwana na yo yasuka akokisi 50 ans. Wande kelu. Mwana na yo yasuka 50 ans. Akokisa 50 ans. Kadi wenya kwenda mwanjikalani mwana wande kelu. Bo yo pena nano kati mabota te. C'est-à-dire que les solo wana ezana nute. Joseph mourit âgé de 110 ans. Joseph akufi na mibu kama na zomi. On l'emboma. Ba kausa nzoto na. On l'a mis dans un cercueil. Ba cheke kati na sanduku en Égypte. Égypte. Bana babuni Joseph. Bandeko ya Joseph. Bate kama jilo a Joseph. Bate matanga ya Joseph. Joseph mumusheta. Joseph na sanduku. Bamulo achika gant. Balatise bagan. Bamulo achika chaussette ya bitalo. Balatise chaussette ya bibembe. Bajila Joseph. Bazole la Joseph. Uji mumusheta ngani. Nani azana sanduku. Joseph. Bajila mohaji. Bazole la ye. Teleja munji nshikeshi. Yokanenge na zo. C'est lui qui nous a fait promesse. Oyo asali biso la ka. Et fidèle. Asali sembo. Plus tard. Simami ko. Ambanani ni plus tard. Loba plus tard. Bandisha kabidi ni plus tard. Plus tard. Un jour. Mukolomoko. Benayud. Bayuda. Bajiba shebe ya Yesu. Babomi Yesu. Bangata Yesu. Basu Yesu. Bateka muchibwa. Bateka sina libanga. Bakebo jibwa jinen. Baluki libanga ya munene. Bateka kuchibwa eleji. Batena ikoteli.
basamwaji babandi kolela babanga jijila babandi kolela anumu akajila bu Joseph akandenge balela Yosef babanga jijila babandi kolela pe Yesu bela Yesu kasala bazobetela Yesu bajila miaji bazolelela ye bajila miaji bazolela le premier jour de la semaine mokola liboso ya poso bakaji bajiba jouka basi bakei moi j'étais là sur place ngai nazalaki wana mukolongo bakaji bambula parfum basi bamemi malasi ya bweni efumbela Joseph oyo basobelaka pe Yosefu ya kela Abraham oyo basobelaka parfum ya buya kalai malasi na bango ya kala ifumbela ba Josué oyo bazali kopakola ba Yosefu ifumba teka kumyoka oyo batiaka na bamoko bambula milangi ifumisha bamemi milangi oyo etikala balobi anumushendo tufubela Joseph kaka ndenge tokawusaki Yosefu tuyekela Yesu tokende pe kobwakela Yesu bakashi badi basalwe basi babandi kokende ni milangi nyambula na milangi bamemi baya batangela kulukita bazokende lwa pina lili mujila benda bambila nazela basoloba ngani wetu nani kasi na biso watu ambulishi oya kosunga biso wakumbusha jibwezi na kolongola libanga wani tetu bakasi wete biso basi tokota kimuje eklise l'eklise bantu badi bajila miaji bato bazolela ngani wetu watu ambulishi nani akosunga biso atu ni tokula atosoloba babengani biso na lupango vraiment tokotelemela wapi là où la pensée de l'homme se limite, c'est là où la sagesse de notre Dieu commence. Premier constat. Badi basangana ni mwabuvu jibwa kachena jiboto jibwa jivu basamisha mutu nitubungulusha bishi badi basangana ni mwanjelu wansamba uweka mubungulusha jibwa mumoyu wema ibintu byosu bidi bikusamisha mutu chilolwechi que l'ange de Dieu puisse descendre. Je me répète encore que l'ange du Seigneur puisse descendre, rouler la pierre, que l'ange de Dieu puisse descendre et rouler la pierre. Et puis ce qui est grave, Bible doit me manger le joubou, kayule kele jiboto usombe la jibo avandeli libanga bwalo bumwanje lo mubungulu jibo kosoki anselu abalolaka ka libanga mujishi ateki yango bene yuda malaba bayuda lobi bavu bafwana kujihinga bakokaki pe kozongisa yango jisamba jatuki muwewa maladi elongo likolo na yo ngomba kujinzambi wa bene siyona ni ajisombe asiyonda avandela yango teles ikala nzambi musombela buloshi bwakwe soki nzambe avandeli kinto kya libanga na shenenu batisangisa atabo sanga ni baloshi ba mu eglise abando ka eglise kabwa kumona to bokomona ngate ani ngakula mwashelu wansamba aselu na nsamba wenza bishi asali nini musombela cha avandeli libanga napokwa malu makolo makambo makasi maku compliqué oyo etungisa yo nzambe na nga avandela yango we ujingayi wakufika mwabuji nzambi kuyeka jula nzambi chilolwechi j'ai une bonne nouvelle jiboji bujiteka kumpala kwa bana kibaka jikuto bintu byosu bitatakana libanga wana kolo nzambe avandeli yango nalobi susu avandeli yango oh merci Seigneur basi batali jibwaje libanga wana bajisombe bavandeli yango obufu chitalo esika ebembesalaki kachichi huto ezali susu te basamwaje babandi kolela hajibu basamwaje tango bazolela Bible chomele bibie solo bantu papichi bato mibale bajiba bamweneke babimeli bango zambu tu hatukila ba zambe oyo amimonisaka na bato akwa tukila ko abimela yo na shatwe batulu ata yayo yeba mijibu yayo misala yeba carrière yayo musala yeba ministère yayo loto zambi akwa tukila zambe amimonisa na yo parce que c'est lui qui m'a fait promesse est fidèle. zambe abimeli bajibamba ni femme mwasi ambanani ni femme lobango na basi loba femme. Pourquoi vous cherchez celui qui est vivant
parmi les morts. Pourquoi? Nous disons qu'il y a un mort. Mon catch moi pas fort. Je l'ai dit. Badi bashala bakumanya mujamba. Bakumanya mu masamba. Kaba kavuba manya. Wewe kuchena kuto. Ajiba kukeba. Apati wale. Jina jeba jabweni mu catch moi bantu bane. Na shawe kuimwamba ni amen to. Atayo ndimi amen te. Me manjingamba ni amen. Nazo ndimi amen. Ndakala nshikesha. Tigana silis. Est-ce que batoto zolanda na bino na télévision une année 2 ans na 2017 to bandolanda bilongo ya wapi na loba lisusu ba ministre oyo ba gouverneur oyo est-ce que toyeba ki bango mais bayet ba kotit ni ngamba ni nzambi wayi après akota ngamba bishi nalbanini quand nous ambile le Jésus que nous prêchons avec Maurice Chimanga c'est un Dieu qui a vécu la mort. Yesu tozote na Maurice Chimanga zali zambe oya longa liwa Yesu avant kufa avuke bakubwela hamwa soka zolinga akota nesika il toquait azali kobeta ori est-ce que je peux entrer bakangula chibi là ça avance à mort il était poli il entrait lorsqu'on ouvrait mais après sa résurrection il ne toque pas encore bayi jibo somba muzu bakanga bibi bajibu mvana mukachi mwa Yesu mweza bishara lelo bato babwela mundeka basokota na bakatu benza fer oyo bakoma kosala mimbongo bumvwana mukachi mwa wewe mweza bishara yo wapi na kati wewe tabujanshi bwela ozala kondi makota nanu anu muju bwela kaka nengokoti bwela kota pe uju musomba somba la foi vient de ce qu'on entend et ce qu'on entend c'est la promesse yango ne liloba na nzambe toni kolimo sana longola déjà Bible oyo longola déjà Bible oyo nzambi kai o nzambe ni nzambi utudibita bani hachacha nzambe tondimela tongo tongo nzambi yenza kuma ko atu favoriser c'est sengeli nzamba fongolela biso pe kuke apesa biso passe l'arbitre a favorisé l'équipe adverse c'est-à-dire arbitre du boku tumono kuna jeter tout belandundu wa chanza elingo arbitre azota la pembele atali pe mupanzi aboye kolanda video dondu jibwe yo biotie changwa chanza eza la pe ya loboko zambi wa zambe na ngai le miséricordieux zambe ya mawa atangile kukuluse atala pe mupanzi mutangila to atangile kumasha Yesu atala tamakila Yesu hani ngamba na solo na shawa chance ata ya loboko enzo bisha sala nini sia o tokomi ochape ya maboko ngamo mona mukupu du monde esina tala coupe du monde mu Afrique du Sud na Afrique du Sud équipe mukwabo mwela ndundu joueur mwela ndundu wa chanza arbitre uyelubilu wechibi wendule kay mane ni babenda bamulesha to wendule joueur haji joueur ndu sangane ocheya loboko me tokende kaka na centre kimonye ngambale atayo ocheya loboko me l'essentiel tokende wapi na centre l'arbitre est le seul maître du terrain arbitre ndi mokonzi ya terrain te lelo na shikishi na silis andi ngendanga kula ana solo baloba bakaji ni milangi basi na milangi ya parfum ya malasi ngamba ni milangi nazoba milangi ya parfum ya malasi ichichelewa ezotula milangi ya parfum twela to abalos un jour Abraham kwambani Isaac il est mon fils surtout le fils de la promesse Abraham akangaki Isaac atie déjà na etumbero Abraham atomboli mbeli likolo kela ka Abraham mbeli Abraham kaka kalenge Isaac esimbaka Isaac te bakabela kela mulu esibatomboli mbeli likolo kwa kutochipaka pona kutubala kwa kutomuchibuta pona kutobola musaka mboko chanza boko wana enzo chanza loboko wana bwa muluchi di bwa pona likolo ekoma kajibu akuhe kasiko kita to kachena chwe ko kita te anje ntamba kana awana so tambola bakajinga chebima basi uta batele banjelo bari bambala banselo basolo amba kabinani femme basusu femme
Pourquoi vous cherchez? C'est lui qui est vivant parmi les morts. Toi, il vous a déjà précédé. Un bon Dieu, c'est un Dieu qui nous précède. J'aime Jésus, le Dieu des Sion. Et surtout, nous sommes le peuple dont la force augmente pendant la marche. Que mon Dieu te précède. Où est la maternité? Ufuma kujufu kulubakanyito uju mufanye weba we wanzambi ukaji bukujanje ubwela mu mashini kuimwanju kusombato avungwasu waso que mon Dieu te précède ane ngakula bakashi mbimana ni maparfum famille wenu mbimana ni parfum binji la luma lwanyi kuchinsansa nitumva ni wafu nibinji la bikolo inji la bikolo il doit changer le langage comme on a bunyoka mulembele la polo kuchanza Bible juwa batala naki babandotula. Non, ce n'est pas sérieux. Le banane en français, ce n'est pas sérieux. Ce n'est pas sérieux. Certainement, cet homme, c'est un Dieu. C'est un Dieu pourquoi? Parce que ce qu'on attendait de lui, mais à koufite. Pour dire mon église ou disparaître. Nous avons le sang de grandeur. Mon Dieu vous bénisse. Atterrissage forcé. Et Sili. Oye na mukamwa kisi na yo na bouchon. Oye ocha na nzelanga na zolik. Ozom kosa. Lobo kosi. Ponga tangu na yaka. Eza mutu aleka kaliboso na ngai. Chef de l'État avant de passer, il y a l'éclaireur. L'équipe d'avance. Balobi Mukonze. Cette fois-ci, Ezak Kitoko. Okoya. Et quel est le chef de l'État? L'équipe d'avance. À combien plus forte raison? Même. Oh, Zambi. Malwa accident. Des surprises désagréables. Je refuse encore. Que mon Dieu vous bénisse. Zambi wife. Zambe nangai. Zambi wife. Zambe nangai. Zambi tulibita bani hachaji. Zambe tundi matongo. Zambi dumutu hatula mumbikiji. Zambe oya longola biso na lubwako. Même njumu kola quartier kajibe mu janu tumu nyu twensano. Ngai na kola na quartier mo ngai oyo. Ozomona banyama moko amikezo pela moto. Tuhulu kusutu ila tukutukutuku. Wana bateke bizuli la cho bangembo. Kajilelo yo. Kasilelo yo. Zambia. Zambe wana. Ato. Te. C'est lui qui t'a fait promesse. Est fidèle. VIH2 Pro.